Nakokima te, jamais, jamais, jamais. Ngai nakokima te, parce que mouvement oyo tubandi yango na 2003 te. Lelo nanyokwami mpasi, bisengo nyonso. Ngai naza kosupporter na Lise Boy Fondation. Bongo Nzambe asimbi motima ya fame no misobi, ate komonisa ngai mbuka. Famille na ngai eteki lupango te mpo ya ngai nakende Mputu. Famille na ngai bateki elamba te mpo ya ngai nakende Mputu. Bakoti nganga te, ngai mpe nakoti nganga te. Oza komona moto mosusu aza kotala famille na ye façon ezali, aza kondima te ti ntina kokufa na omona Mputu. Mputu, bantu bazali na Mputu baza kobaya, eza lokola bantu baza na mbuka. Aza na mpusa aya Kisasa, kasi ebandeli na ntuka aza komona te akokóma Kisasa. Façon biso bantu toza na Kisasa, toza kobaya Kisasa, ezali lokola Mputu. Biso toza na Kisasa, toza kwa mvi ya Mputu. Nga nakende, kanti ebandeli ezali te. Nani akofutela yo ticket mpo akokenda Mputu? Moto azali te. Bongo politime ya ndeli oyo, Nzambe asali bikamwa na ye, milakela na ye, mpwa na nzela ya muntu ukei Mputu. Bon, okumi kuna boye, ubalukila muntu wana to okenda kokima keli sio. Bazilaka bisu makasi. Mpona kosala buzoba. Mpo bamona bisu na meso. Aida bamonaka ye, naza loba mpo na équipe na biso mitano wana. Aida bamonaka ye, kanti ntango oyo baza komona mokwata na mama Aida apelison, tozali mpina Aida. Aida azali invité. Président na biso Fameno Misobi abundi mpo na ndako na ye Lise Boy Fondation. Baprésident mosusu mpe babanda mpe kobunda mpo na bandako na bango. Mama na bandeko bakolanda biso lelo, toyebaka obetaka nzembo "Mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na ngai, mama na nga, mama na ngai", mpe etalema mpe eza kobetama partout. Bato bakolanda yango na TikTok, bato bakotia yango "Mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga". Biso ngai okotia funu, nalobi te ate Bekam ali be komema mama Ida na mboka banoko, mais nazeli Bekam amemi yo te, navandi Bekam amemi yo te, mais naye kosutuka motu montre, moto amemi yo na esobe. So mpe motu montre, moto amemi yo na esobe. Naloba bongo, motu montre, moto amemi yo kuna na Poto, oloba beni? Bon, Bekam tosala na ye clip ya "Mama na ngai". Bantu mpi basepelaka na yango, bantu balingaka yango. Ezali nzimbo oyo ililisaka bantu mpona kokanisa bamama. Tosala yango. Bekami azalaka na polygame wana ya komema ngai na Mputu. Bon, nayebi te soko bangunga na ye, eh? Ikukaka te mpo amema ngai, nayibaka te. Wana ye mo Bekami moto ayibi yango. Eza langage na nga, mocha funi nzamba nzamba, eza langage na nga. Omemi ye te, mais motu montre, papa na biso Ladi Esobe amemi ye na Poto. En plus mpe aza na passeport ne mpe ya sika, aza nango, ali kokende. Yo se eloko te. Mama na ngai ezobeta "Mama na mama na mama na ngai, mama na ngai". Mama Ida asali trop na nzembo wana, mais ake Poto te, akei Poto te. Femme nome Esobe, ndenge kaka nde babenge femme nome Esobe, motu montre nde amemi ye na Poto, azotambwisa ye Italie, Italie, Belgique, France. Belgique, France. Mais kasi est ce que ye wana Patrick Bekam akosala yango? Bon, wana yango wana nalobaki. Baconcert wana abeta "Mama nanga, mama nanga", bato ebele kuna na Poto baotuna wapi mama Ida, aza te. Eza langage na ngai mpo na koloba Patrick Bekam osala mabe, nakoloba ngo osala mpe mabe. Eza langage na ngai, eza langage ya mama te, eza langage na ngai. Osala mabe. Mama Ida avandi wana, asali nzambe "Mama na ngai", akotambola "Mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai". Ozokende kobeta concert na États-Unis, okoki kobeta na Belgique, oza partout, ozotambola, okobeta nzambe ata soki okoyoka te. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abiti Bibi. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Abiti Bibi. Esalema. Afrika, Amerika, Europa, Azia, abidi public ezolandama. Afrika, Amerika, Europa, Azia, abidi public. Ndeko na ga, naza koya biso. Ndeko na ga, telema, tokendeko kotala na biso avis de public. Ndeko na gako, telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fin, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma. Abidi public. Didier Masuki. Abidi public. Chez Didier Masuki. Abidi public. Didier Masuki. Abidi public. Ah, matondo mingi bana membre bwali kolanda nga wa bino le grand mbokatier yangwe bolole mosenzi mota makolo ngulu chef minzamba nzamba na bosani ete te toza na bino ensemble. Balobi ete avis du public, avis du public, toali mpe na bino, tokotalisaka bino masolo etali mabina ya mboka na biso, masolo etali be culture ya mboka na biso, émission masolo mpe mabina. Bana membre bokolanda chef nzamba nzamba na bosani te. Matono mingi na ye moko super Anita lelo ali wana ali kolanda. Balobi ete mwasi kitoko, mwasi oyo te atonda bonzenga, mwasi oyo ntango Nzambe atia ye atindi ye kota moto moko wana, nakoki koloba be motongo wana nani wana? Didier Masuki. Balobi ete mobala mandefu ya pembe ye wana, molongani moto ete Nzambe atie mikuwa wana, mikuwa oyo na li français balobi os de meros montréal. Na li français eza bongo te, wosi de mowos, nalobi na Tshiluba yali be bongo. Super Anita lelo ali wana, mama sociale, balobi loboko pete, toza na bino ensemble. Bana membre, natika te nga bino chef nzamba nzamba lolenge ete ndenge na mesana be kotondola bino, kotalisaka bino ete masolo ya kitoko. Lelo oyo tolobi spécial Lisi Boy Fondation. Balobi ete Lisi Boy Fondation, makambo kitoko yali kosalema na Lisi Boy Fondation wana ete napesi ye ete mwana ya bankoko ye moko le roi de rire Esobe matono mingi. Balobi yo kaka nde wali komema moto okomi ya ngiama, omema wenge mobimba ya ngiama obia lolenge boni. Tozali wana tokobeta masolo, twali na invité, boyebi ye. Donc vraiment bokomona ye ntango bakofunga, bokoloba wow, ali be wana, toza na ye. Matono mingi mama. Ambote. Olobi ambote lokola mwana na bakobenga be rebo. Ambote, olobi ambote lokola rebo. Ambote baneno ndenge olobi wana. Ambote, kasi lebo wana ayiba epai na ngai. Ayiba yo? Ah, ayiba ambote epai na ngai. So nakusi Innocent témoin. Oh. Eh. Donc Innocent, yo mutu nde ozwi mwasi na ayiba kuna. Innoss'B témoin, parce que Innoss'B ayibi ti moto alobaka ambote ezalaka mama Ida, yango wana lebo mpi akamata yango. Donc ambote wana elingi eloba na bambala? Zali na monoko na biso. Ambote. Eh. Mais sikoyo rebo yango ali be mombala wana tokota ambote yango kaka olandi be mama Ida ndenge azoloba mbote yango, oyibi yango, obi ambote. Mama Ida, bandeko bamoni yo, balobi wow, oye lisusu, okenda be wapi? Te, nga nazali na ngai, nazalaka na lopitalu na mwana. Donc nkoko na ngai ya moke, tokotaka na ye lopitalu, akufaki mpi Nzambi akamataki molimo na ye. Bebe Prefina mpe Asanam. Mpe nini? Mpe Asanam. Te, loba bien mama Ida, mpe ya nini? Bana mama bakolanda biso. Bongo balobaka nini na muntu oyo akufa bakunda? Balobaka ti mpe Asanami ti. D'accord, to continue mama Ida. Soki boye yo oyebi français te, hein? Bon, ça va, na ndimi toyebi français te, to continue. Bon, te tala Didier Masuki, mobala mandefa pembe, abayede ya kosekana mama super Anita lelo. Ah, vraiment mama Sipeli Anita lelo bayambi ngai epai ya papa Ngungi. Papa Ngungi ayambi ngai na mission yango, toza kosolola. Ah, c'est-à-dire naza invité na ye. Invité. Oza invité na ngai. Yango wana. Mama Ida, bandeko bakomona Mama Ida aza na bana combien? Abala bana combien? Nazali na bana mingi, nazali na bana mingi oyo nabokula na oyo balungwa na mutiopo na ngai. Baoyo balungwa na mutiopo na ngai bazali mine, mobali moko, basi misato. So nasangisi na bayaya na bango na bandeko na bango, bana nyonso na bukula, veut dire baza mingi, famille de Lokuli. Bana nyonso wana bazali na famille de Lokuli. Ok, ebongo papa aza oboma libala? Bon. Bato moko mabe, moto akosekisa bato, moto akolanda bato, bato bakolanda ye, aza esu be na somo ya libala te, alobi libala lungba abe kuna. Wana ngai te, soko comportement esimbi te. Nini? Comportement ya ngai na mobali. Nini? Bandela bieli français wana. Nalubi boye, naza koluba na bafanatiques na ngai, soko comportement ya mwasi na mobali. Comportement te, comportement na lifrançais kuna bongisi comportement. Ah, ekukani te, veut dire basalaka nini? Mbisi na mai nkutu babundaka, soki babundi, oyo akei, oyo akei esika bakokenda kokangela oyo mosusu wana, mosusu mpe akoyiba te parce que bobungani. Mais yo ozwaki tante osenga papa pardon? No, comportement eza be malamu te, papa pardon, tozonga, natalaka bana baza penepene. Bon, wana soko tokoti na mozindu ya masolo wana, nakanisi ulubati Mama Ida ezali félicité, oyebi kosupporter makambo ya mobali. Kanti lukula ezali masolo wana te, moyen tolandela yango mpi ezali te. Tobeta masolo na biso mosusu. Nazali orphelinat, nazali orphelinat. Papa nanga oyo abuta ngai akufa mpe asanami. Nazali mpi orphelinat, mobali azali te. Orphelinat, orpheline ou bien orphelinat? Nazali orphelinat. Orphelinat ezali lukula bana akufela papa na mama. Lukula ngai nakufela papa, nabala te, nazali orphelinat. Okufela papa, obala te? Nazali orphelinat, moto akobokola ngai azali te. Mais sikoyo Mama Ida, bandeko bakolanda biso, obanda mosala na yo bambula be boni? Ngai nabandi mosala na ngai epai ya papa na biso Mangwa ou maître epai Lailai ndenge wana, mpe asanami lisusu na papa na biso Mangwau na 1999 te. Ntango oyo na 2003, papa na biso oyo toza kobetela maboko mikolo oyo asali makambo oyo bamisusu bakoki kosala te, kanti ye asali, aza komema mouvement mobimba na Mputu, femme un homme, Isobi Ladi Makese Nzongo Mutu Montre. Mutu montre yango, yango bopesa ye bekoma mutu montre yango. Oh. Bokanisa be nini? Veut dire mpo uyiba sekele wana, fo ebongi uyiba ye bien bien. Azalaka lukula muntu moko aza koyiba makambo te, lukula aza kokanisa makambo ya malamu te. Boza komona ye kaka buibui, nzoka aza kokalikila makambo mosusu. Ntango akokundula yango, mutu esali igi, bongo na ye ezali lukula igi oyo ezalaka na montre oyo tobingaka pendule. Nini? Pendule. Pendule. Oyo batiaka na mur, montre oyo ya monene batiaka na mur wana, pendule. Bongo mwa ntunga wana esalaka boye wana, bongo ya femme nom Isobi. Donc yango wana bino be bokopesa be koma mutu montre? Mutu montre, mutu esalaka, elalaka te, eza kosala ngonga nyonso. Yango wana mwana mobali be ya mandefu ya pembe, mwana mobali Didier Masuki, le grand boss, akotuna ngai chef Nzamba Nzamba na kobenga ye le grand formateur oyo ete aforma forma forma ebele oyo te bayebi ye. Didier Masuki atuni mpe motuna moko: Mama Ida, lelo oyo mutu montre ali komema obe na mboka be ya banoko. Na mboka banoko na biso, na mboka be ya mindele, omonaka yango be lolenge boni? Mboka ya mundeli, bamundeli kuna, bamboka ezali mingi. Luba aza komema biso na Italie. Toza kokenda na Italie epai ya lokola papa na biso Masuki. Papa na biso Masuki, napesi yo bamboti. Mobali be ya mandefu ya pembe. Mobali ya mandefu ya mpembe. Toza kokenda Italie. Femme, homme, isobi aza komema mouvement na ye na mboka Italie. Veut dire nga lukula nazali awa, papa na biso Masuku, soki ozali kuna na Italie, boya koyamba mama Ida na bino, bolingaka ye. Donc balobi yo olengeli nini wana? Obeta mokwata mbata, obeta esobe mbata, telema yo wali be ndumba, mwasi esobe kaka yo, mwasi ya mokwata kaka yo. Seke telema kuna ndenge bwali be kokutana kuna, bokobundana oyo bia lolenge boye. Te, papa na biso, bosi na biso, mobali ya mandefu ya mpembe, Masuki, ye azali ya kokabisa biso, akopesa biso conseiller. Tokobunda te kuna, tokokweyisa podium. Nini? Podium tokokweyisa yango na spectacle. Eh? Bokweyisi yango? Oh. Bokoyoka mindeli ya Italie bakosilika te, baloba: "Mais 5cc, comment voulez?" Eh? Eh? Loba nanu. Mbala liboso. Bana mambo, yoka français wana, moto ete akoloba wana, bandela français na bandeko bayoka. Parce que biso spectacle wana, ntango tokosala yango, podium ekokweya. Mbala liboso mindeli bamona bantu mwindu, bacongolais, bakweyisi podium. Bakoloba nini? Tokosala biso. Bakoloba nini? 5cc, comment voulez? Bakokamwa. Eh. Donc 5cc, comment voulez? Oh. Donc 5cc, mama Ida, façon mpe eza be molili, eh. Nani yo muntu oza koyiba français te, yango wana oza kokomprendre te mama Ida aza koluba nini. Mama Ida, mekano koloba wana, ntango bokomata be na podium, ntango wali kotala, moto ya liboso kobwaka be nani? Muntu ya liboso oyo ngai na kobwaka? Eh, libanga. Muntu ya liboso ngai na kobwaka libanga, muntu ya liboso na kobwaka, tata Nzambe, parce que ye moto akɔti na motima ya papa na biso Fameno Misopi mpo amema biso na Mputu. Na kobwaka nanu tata Nzambe. Mais sikoyo Lokola wela ntsana alobaka: "Yungane ya tale, jina lyami loidala, jina lyami, jina lyami, jina li oyo komona." Ye moko. Nkombo na ye Silisango no. te. Silisango no, pardon, silisango nanu, pardon. Bana moyo bakolanda biso, silisango, yemba nanu. "Yungane ya nzatale, jina lyami loidala" wana wela sone faso ayimbaka soki amati na podium. Wana mpe yo mpe koya mpe wana. Wela nano akweyisa podium te, kanti bazalaka nkumbu moko. Femme nomi Isobi, femme nomi Welanson, bazali nkumbu moko, kanti moto akokweyisa podium na Mputu, femme nomi Isobi na États-Unis. Tukokenda États, okomona bakopi kuya, parce que nanu bamona modèle ya spectacle wana te. Biso toza tokokɔta Bafalansi, tokokɔta Babelisiki wana, tokokenda ezala Balondres wana, ezala Baétats-Unis, bamindeli bakobinga biso. Bato balobi Kwa tokenda mpe kobuka mpe bapodium ya bambuka wana. Bato babi mama Ida awumeli na esobe. Esobe bapesi yo chance, kima. Nasala nini? Kima. Nakima bongo kokima yango naza koluba, yo oza koluba ti nakima mboka, nayibi te. Okimi, bakangi yo na portale, bamatisi yo na avion. Ye moko fameno Misobe aza koyiba te ti mama Ida bakangi ye. Nani akoya kobimisa yo na kaso soki okimi, osali eleli? Mais kima kaka, oyo eza chance epesameli yo, kima. Nakima mpo nakenda komonana na Fleuve. Kima kaka, ata fleuve yango, ata obwaki mino ata na fleuve yango, ata okufi kaka be na fleuve yango, eza be likambo te. Mais donc mama Ida akimaki na ye kaka. Ngai nakokima te, jamais, jamais, jamais. Ngai nakokima te, parce que mouvement oyo tubandi yango na 2003 te lelo. Nanyokwami mpasi, bisengo nyonso ngai naza kosupporta na Lise Boy Fondation. Bongo Nzambe asimbi motima ya fame no misobi, ake komonisa ngai mbuka. Famille na ngai eteki lupangu te mpo ya ngai nake na Mputu. Famille na ngai bateki elamba te mpo ya ngai nake na Mputu. Bakoti nganga te, ngai mpe nakoti nganga te. Nzambi apesi poltini, apesi poltini mpo ya ngai na voyage nake namona mbuka mindeli, namonaka kaka bamisusu. Yango wana ngai naza koloba mpo na papa na biso fame no misobi, vraiment Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo mpo na kopesa fame no misobi bamalisi maluba eza kokima parce que comprendre man émotion. Nini? Comprendre man émotion. Comprendre kaka. C'est dire émotion parce que nandimaki te. Oza komona moto mosusu aza kotala famille na ye faso ezali, aza kondima te ti ntina kokufa na omona Mputu. Mputu bantu bazali na Mputu baza kobaya, eza lokola bantu baza na mbuka, aza na mpusa aya Kisasa, kasi ebandeli na nsuka aza komona te akokoma Kisasa. Faso biso bantu toza na Kisasa toza kobaya Kisasa, ezali lokola Mputu. Biso toza na Kisasa toza kwa mvi ya Mputu nga nakende, kanti ebandeli ezali te. Nani akofutela yo tiki mpo aokenda Mputu? Muntu azali te. Bango politini ya ndeli oyo Nzambe asali bikamwa na ye, milakela na ye mpo na nzela ya muntu ukei Mputu. Bon, okumi kuna boye, obalukela muntu wana to okenda kokima keli sioki ndeli ya sioki wana, punition oyo okokamata epai ya Tata Nzambe ikosalema te. Mama Ida, Bonis boss Bonis bali be kolanda biso, espace Bonis bali kolanda biso, mais akomelaki nga be akotuna be motuna moko, alobi kolela te, kotungisa be motema te, mais eza nango be question eza be lisasi te, eyali be munduki te. Mekana koyebisa biso lelo oyo bozokende, mais Piko ali be te, Piko ali te, ekosala be lolenge boni? Ok, Piko mpe na makambo yango mpe anyokama na bino, il faut mpe azala, ekosala be lolenge boni? Bon, wana nakuki koleponda na boss na biso Bonisi. Vraiment makambo oyo ntango ebandaka tozalaka na chef na biso Piko Dweme Mai Ndombe mpe Asanami, vraiment esalaki biso mpasi ntango toza kolila chef na biso Piko, tobandaki kolila makambo mingi na motima, souci, parce que tobandi na ye kopi ye mpe azali na kati, kasi ikukisami te. Ye amikufili, akei, Nzambe akamati molimo na ye. Ntango oyo vedire yango wana, ntango akufaki, oza kokanisa soko azalaka na bomoi, ye mpe alingaki kokenda komona Mputu. Ntango oyo akufi, akumi na Mputu te, amoni Mputu te, ikei kaka page bo azali na liste, nkumbu na ye ezali na liste ya Piku ezali. Donc ntango sikoyo bomona ye be nkombo wana ya Piko na liste, esalaki yo lolenge boni? Et puis bandeko mosusu wana bomoni nkombo ya Piko abimi na liste, mais moto yango ali te, ali be na nécropole, avandi be wana, esalaki yo be boni? Esalaki biso mpasi, mpasi makasi, mpasi yango wana omonaki toza kolila, bamosusu baza kokangama, bamisusu vedire ezalaki mpasi na façon biso nyonso tomoni mpasi na Lisboy Fondation. Ibongaki ye mpi na lemerciement vedire fame no misobi asali eloko moko, apesi biso lokola marché façon ata komema biso na Mputu, lokola baluba na français ta aconnaître biso, oza komona. Areconnaître bino. Aconnaître biso parce que tuwumini na ye, tovandi na ye, mabi moko te, likambo moko te oyo ya mabi tosali, oyo alungwi, oyo akei, oyo afingani, oyo asali boye. Eloko wana ezungi ye, atali, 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 azali muntu, alobi ti te, malisi na kopesa na ekipe na ngai, namema bango voyage na Mputu. Yango wana omoni aza komema mouvement na ye Lisboy Fondation na Mputu na sini ya kopesa biso marché. Sikoyo wana, Mama Ida, okomona bana mpe baali wana. Bandeko bakotala yo, bana bali wana. Ntango oza kokende, toyebi te makambo mosusu ekokomela. Okimi wana, bana oprépare bango bien? Bana oyo ya ngai, bon, wana papa na biso femme nome ayibi ti biso tozali babuti, toza baresponsable, tozali na bana. Lukula ngai boye, nafutilaka ndako, navandaka na bana na ngai. Veut dire bana na ngai wana bakotikala nzala te, bakotikala boye te. Oza komona, veut dire mwa eloko ekozala mpo nayebi ti bana na ngai bazali na provision na bango, bazali à l'aise na ndako. Seke bato bakokufa. Oh. Biso nanu, biso lukula tozali boye, ilungi na biso imonana na Mputu, imonana mokili momvimba. Bayibi biso mpi na bagagi na biso oyo tobandaki kosala na biso na Congo Référence. Na Congo Référence, bagagi na biso wana tosalaka biso mitano. Iloko ileli ezalaka, producteur amonanaka te mpo amema biso mitano wana, parce que na ngunga wana mpenza ezalaka kaka biso na biso mitano. Producteur wana, soki azalaka na makanisi ya bien, akamati biso, amemi biso mbi na Mputu. Ngai linga kozala likambo mosusu, mais lukula esalamaka boye te. Nzambe afungoli baporte mpi na modeli na ye na Mputu wana. Tozali na bafanatiques na biso, bala charismatique Coldine Nzongo, baGérardine Pindi, baBienvenu Kalwanga, ba Igens Lema Lokuli, Papa d'Afrique, bazali mingi kuna na Mputu. Bajoli Ndombe bazali mingi. Bayibi te, ah, mama Ida aza koya spectacle, akuyamba biso na etali. Bafanatiques bazali mingi, bandeko bazali mingi, bakuyamba biso. Ngai na Mokwata bazilaka biso makasi. Kasi mpona bosala buzoba. Mpo bamona biso na meso, Aida bamonaka ye. Naza koloba mpo na équipe na biso mitano wana. Aida bamonaka ye, kanti ntango oyo baza komona Mokwata na mama Aida apelison, tozali mpi na Aida. Aida azali invité. Aida na président Vide Loin basali bainvité, na Mobikisi, na Mimika Bongo, na Mama Kongo, bango bazali bainvité. Kasi liyo na biso, ngai, Mokwata, Aida, nalubi na yo ti ozala somo na bandeko na ngai ya Lisboy Fondation, bailori, baume, basamba misio, Ngante, Brida na Nola. Tukubuka podium, ekozala ya koyinda. Nsango ekotambola, baréseaux sociaux wana buza kobinga wana, baréseaux sociaux bakopilipili yango, bukomona façon nini tubuki podium ya États ya Italie. Mama Ida aloyi bongo, bana membre wali kolanda nga bino, le grand mboka te, chef Nzambe, Nzambe botonde belo kwa lifuma wali kolanda nga bino. Twali wana tokotondolaka bino masolo etali mabina ya mboka na biso mpe culture ya mboka na biso. Bomoni ete Lisi Boy yali komema ete groupe mobimba yango, ete chef Nzambe, Nzambe alobi te na vanda te, fo nazwa be moko wana, aloba ete bien oyo ye amoni na kati ya groupe fondation wana, oyo ndenge bazokende fondation Lisi Boy, ndenge président Esobe Ladi Esobe, roi du rire, oyo ete mama Ida abengi motube montre lolenge ndenge azwi likanisi ya kozwa groupe mobimba komema yango, eyali lokola kosunga. Eloko wana esalama te na bato nyonso to baprésident ebele. Kozwa groupe no mobimba komema bango eza lokola afuti bango kowumela wana bowumelaki, afuti bino. Naza na ngai na ebele ya kopesa bino te, tika bomona ata mboka bapaya, bokende bodébrouiller boye, bozongi boye boye, bozongi ozala bien. Eza lokola chance apesi bino. Mama Ida, oloba nini na baprésident mosusu bakolanda, balanda be lokolo ya phénomène Esobe be lolenge boni? Bon, ngai nakosepela balanda, nakosepela balanda. Ezalaki muntu na muntu aza kobunda mpo na ndako na ye te. Président na biso Fameno Misobi abundi mpo na ndako na ye, Lisboy Fondation. Baprésident mosusu mpe babanda mpe kobunda mpo na bandako na bango. Mpo bana mpi basepela. Balobi kuna fufu kuna eza te, olia semoule aigle. Ngai bakobanda kolukela ngai. Olia semoule aigle na poto. Ngai bakolukela ngai fufu. Nazali mobala. Semoule basala yango na aigle. Aigle oyo ya ndeke. Akende kosala semoule. Kasi na poto biloko ya bongo ezalaka be yo momoni semoule ya aigle. Wana etundisaka te. Ngai naliaka etondisaka na tunda. Bato poto bayebi et puis bokomante semoule wana aigle esalaka be boni. Wana ezali couleur nini? Eza kaka wana kaka pembe, kaka batia yango wana. Omoni fufu na bango babetaka bongo ya bedebede wana. Misili mpe eza te. Misili ezali te. Akoya bino bambala, misili eza te, mikungu mpe eza te. Bakolukela ngai na bazandu na bango. Ekozala, oza sûr? Oh. Biso so moto aza na mposa misili, tokendaka na Liberté. Soki na Liberté ezali te, tokei na ebo kuna Liberté, kuna mpe ezali. Kanti bango mpe kuna baliberté na bango ezali na bakingasa na suka na bango te. Tika ebo kuna Kingasa na suka, kuna eza liberté, kuna mpe eza. Bango basumbaka bampondu, bamisi, babiloko mosusu wana wapi? Oyokani, moto azwi, atieli yo, atindeli yo. Ebongo moto oyo esika nani akotindela te? Ngai moko na kokenda na misili na ngai. Okenda misili, baobwaka yango, banote yo olingi omema diamba, bacigarette moko ya Bangkok mpo na misi yako esala boye, etengama, babenga cigarette ya Bangkok. Bakobwaka, bakolinga te yo mema biloko na yo. Oui, baobwaka. Foti te, mbuka mopaya. Kasi yoka, alia kaka biloko wana emonani wana. Mama na bandeko bakolanda biso lelo, toyebaka obetaka nzembo mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na ngai, mama na nga, mama na ngai, mpe etalema mpe eza kobetama partout. Bato bakolanda yango na TikTok, bato bakotia yango mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga. Biso ngai okotia funu, nalobi te ate Bekam ali be komema mama Ida na mboka banoko, mais nazeli Bekam amemi yo te, navandi Bekam amemi yo te, mais naye kosutuka mutu montre, moto amemi yo na esobe. So mpe mutu montre, moto amemi yo na esobe. Naloba bongo, mutu montre, moto amemi yo kuna na poto, oloba beni? Bon, Bekam tosala na ye clips ya mama na ngai, bantu mpi basepelaka na yango, bantu balingaka yango. Ezali nzimbo oyo ililisaka bantu mpona kokanisa bamama. Tosala yango, Bekami azalaka na polygame wana ya komema ngai na mputu. Bon, nayebi te soko bangunga na ye ikukaka te mpo amema ngai, nayibaka te. Wana ye moko Bekami moto ayibi yango, mais apesa ngai elaka ya komema ngai na mputu. Mais kasi elaka na ekokisama te, asakana na esprit na yo. Bon. Asakana na esprit mpo na ngai, naloba asakana na esprit na yo. Motu yo opesi motu nini oyo, nini, espoir nakomema obe na poto, mais moto yango mpe amemi yo te, akoma osalisa yo boye, asakani na esprit na yo. Ndimaki Bekam asakani na esprit na yo. Bon, wana yo mutu lubi, kasi makanisi na ye, ngai na yo tuyibi yango te, tuyibi yango te. Soki mpe abandaka kobongama, soki mpe ndini wana, nayibi te. Kobanda kobongama ti lelo, kobanda kobongama ngo ti lelo. Mais Bekama azali mwana oyo nalingaka ye mingi. Mais kasi amemo na poto te. Bon, mpoto nanu bakangi nzela te. Kasi amemo na poto, totala yo amema mama Ida. Bana mama bokolanda ngai, avis du public Montréal, bendanga bien, bendanga bien. Avis du public bakolanda ngai, nakoloba be mokoloto ngai, nakotia mokoloto mpo na tondima yo oza Patrick Bekam. Sala eloko ndenge phénomène nani mutu montre ndenge asali kota mama Ida, osala yango te, osakani na mama Ida. Nga mo chef Nzambe, Nzambe nga bunda lobi, eza langage na nga. Osakani na mama Ida, omemi ye te, okende kuna omemi ye te, ayembi nzembo mama na nga, bato balandi. Eza langage ya mama Ida te, eza langage na nga mo chef Nzambe, Nzambe, eza langage na nga. Omemi ye te, mais mutu montre papa na biso Ladi Esobe amemi ye na poto. En plus mpe aza na passeport ne mpe ya sika, aza nango, ali kokende. Yo osala eloko te. Mama na ngai ezobeta mama na mama na mama na ngai, mama na ngai, mama Ida asali trop na nzembo wana, mais ake poto te, akei poto te. Femme nome Esobe, ndenge kaka nde babenge femme nome Esobe, mutu montre nde amemi ye na poto, azotambwisa ye Italie, Italie, Belgique, France. Belgique, France. Mais kasi est ce que ye wana Patrick Bekam akosala yango? Bon, wana yango wana nalobaki ti Baconcert wana abeta, mama nanga, mama nanga, bato ebele kuna na poto baotuna wapi mama Ida, aza te. Eza langage na ngai mpo na koloba Patrick Bekam osala mabe, nakoloba ngo osala be mabe. Eza langage na ngai, eza langage ya mama te, eza langage na ngai. Osala mabe. Mama Ida avandi wana, asali nzambe mama na ngai, akotambola mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai. Ozokende kobeta concert na États-Unis, okoki kobeta na Belgique, oza partout, ozotambola, okobeta nzembo ata soni okoyoka te. Baotuna mama Ida aza wapi, moto azwa role wana, mama Ida aza wapi? Papa, esalaka mpe bien te, esalaka bien mwa role wana mama na ngai. Donc ozwi moto omemie na poto, avandisi yo, epesi feeling ya nzembo. Mais lolenge boza na bino benga, moto asali kaka bongo. Soki cachet esengaki, opesi cachet, omemi be na poto te, osali be eloko moko te. Mais en tout cas napesi fome no mesobe. En tout cas bakoko bamona yo, bakoko bamona yo, yo na Vie de Loin. Balobi ete bato moko boya toujours likolo. Mosala bosalaki, mosala babundaki, yango esalami, elonami, eza be bongo, eza bongo te mama Ida? Ezali boye. Napesi bino mokakoso, nabwaki mwa nini nango oyo etambola te. Bamembre kitoko balobi ete mutu oyo akosala be mosala moko ya kitoko, moto oyo aza na bolingo ya komema mutu, alongoli ye awa na engomba ya Kinshasa, ameme na mboka bandoko na poto, il faut koféliciter ye. Napesi vraiment Lisi Boy, Fondation Lisi Boy, merci mingi, merci. Mutu montre ye wana, le roi de rire. Namoni mikolo oyo aye na banini moko lokola Charlot, eh. Epo okotaki te na Charlot yango. Wana ye azala kodemie te, ye azali kodemi. Aye na babongo lokola Charlot. Ye nzitu na ye, façon na ye, soki omoni ye ulubiti oyo photocopie ya Charlot. Mais super Anita lelo agangi na ye moko boss Didier Masuki, bagangi babi moto oyo abimi na forme ya Charlot ndenge nini? Me nalobi na yo ti femme no misobi azali mitisike, azali muntu moko, veut-dire ya ye iyilaka ye yango moko. Alubaka titi navanda nanu nakanisa likambo mpo nabimisa bantu baseka te. Ye nanu kutu alobi eloko te, bino moko bolali na koseka. Ya ye ezali nzitu na ye, ezali ntina makila na ye, ezali ntina mikuwa na ye, ntina misuni na ye, mosala na ye yango wana. Soki bolubi ti lelo bopekisi femme nom théâtre, bosali eloko te, bosali pelte po ezali ya ye, ya nzitu, ya makila. Façon abutuka nango yango wana. Me kasi bato balobi mama Ida okende be poto kuna, yebaki ya mibali baali ebele bakolanda yo, mibali baali ebele. Mibali bazali mingi. Kuna na poto bakolanda yo, bakozela yo. Wana bafanatike baza kozela mpo bayamba ngai ukula mobali ya mandefu ya mpembi. Eh? Na super Anita lelo motema na ye. Mobali ya mandefu ya mpembi na super ya Anita, super Anita mutima ya Ya mandefu ya pembe, Didier Masuki, Anita lelo. Bosi na biso Didier Masuki, nakanisi papa Didier Masuki, boss de boss, mobali ya mandefu ya mpembi, mama Ida aza koya na Italie na mama na biso mama Anita, eh? Anita lelo akoseka ndenge akota tani aza koseka mwa bafosete ekoti etani aza koseka. Aza koya na mboka Italie. Nga nayibi ti baoyo ya ngai mpi kuna bazali baza kosila ngai, naza na kondima, nazali siri te na kozala lezi, na kozala bien vraiment. Ntango nakozonga Kisasa, bantu babusa na ngai. Okoma ndeni? Ngai awa balubaka ti banda babuta ngai epa mama na biso, nanu nakoma monene te. Ebo kuna okoma monene? Nanu nakoma mpi mpembi te. Okoma be pembe kuna. Kasi kuna balubi ti bagalasi moko ekweyaka lokola baloso, itelisaka bantu. Yo omoni yo oza glace wana otiango na mai mpo na mai ezwa malili. Kulelisa nze. Oza glace wana otiango na mai mpona ezwa malili. Kaka na nzitu, ntango oza obima boye, ezala obimi na ndako ali bagalasi wana ikweli yo ali couleur ya nzitu esianzi. Omonaka te bana mputu façon bazalaka nzitu oh. Balobi no te ke. Balobi bana poto karolati na biso nde moto esalaka bango. Te, soki ezalaki karolati nde esalaka bango kuna ya malili, apakoli karolati, esili, aza bien normal. Wana te, ezali madidi. Madidi. Madidi mutu isanzaka bango couleur, ezali madidi. Mama Ida, bato bakolanda biso ya vie du public, lobela population, peuple oyo balandaka nga wa bango, le grand mboka cheche funi nzamba nzamba. Mais ko lobela bango makambo etali voyage oyo ya poto, ndenge boali kotambola, tala matalatala, lobela bango liloba no ya suka. Ah, vraiment, honorable Sersi Simanga, hein, Sersi 21, famille Mumvimba ya Sersi Simanga kuna na Mputu, bino nyonso, ezala honorable Emmanuel Luboya, honorable Flavien Kui, honorable bino nyonso esika bozali na Mputu, vraiment ngai naza koya. Nazalaka na vision ya Mputu, kasi nandimaka teti façon ngai nazali na kokuka nake na Mputu, nandimaka te mpo naza kotala nanu passeport ezalaka combien, visa ezalaka combien, kumata na avion bakendaka modeli nini, okomata makulungulu to okomata olwaki sapato. Mais femme no misobi, mon papa, mon président, mon boss, mon tout, femme no misobi, balavo papa, Nzambi abatila yo, ozala bien. Vraiment lelo ngai naza kokenda na mboka Italie na nzela ya papa na biso femme no misobi. Na nzela Bekam te? Te, Bekami. Na nzela Bekam te, te, mama Ida, toloba vérité, na nzela Bekam te, na nzela ya femme nome esobe. Bekam asali eloko te, anéglige yo, osali makambo ebele mpo na ya néglige yo. Toloba vérité ko, tobomba nini? Bon, Bekami azali muntu, azali mpi na bacalcul na ye. Calcul eza te, akomema yo te. Azali na akomema yo te, calcul eza te. Te. Akomema yo te. Mputu ezali nanu mputu mpi. Kasi poto ezali phénomène esobe amemi yo tindenge okoli, bobandi kala, ye wana président na yo areconnaître, amemi yo. Bekam amema yo. Oyebi eloko? Bekam amema yo. Yoka papa, ngai mpe na explika yo, papa na biso fameno misobi ayibisi biso Lis Boy Fondation, alobi ngai nafungoli bino nzela mpo bomona Mputu, bomona, boyokaka na ntango, bomonaka na batelevizio, kasi naza komema bino moko bokenda komona na meso. Ese Beka masala yango? Oyo etikali etali bino, parce que etali biso na essence nini na kati ya visa. Ngai na mosoko balobi te 3 ans to 5 ans wana, ntango apesi biso charge, etali bino moko. Siko apesi charge, etali bino. Soki Bekam aza ya concert wana, telema oza na visa na yo, mama Ida, yaka aprofite na wana. Toboyi, toboyi makambo ya koprofite. Soki ezali 3 ans, soki eza nini wana, eza nini wana te, aprofite, aprofite nde te. Toboyi be yango, eza simple. Tobakisa be nini? Bandeko balandi ngai, senga nalobi mabe, nalobi be malamu. Moto aza awa, omema ye be na poto te, osala be eloko moko te. Sikoyo ntango akutana visa ya 2 ans, visa ya 3 ans, asenge te mama naza conseil mo na poto, yaka aoprofite taxe mbongo. Ezali ngunga, ezali ntango nyonso ezalaka na ngunga na yango, lokola ngunga ya femme nome papa na biso motu montre aiguille ya pendule ya mira ndako esalaka kaka boye, elalaka te. En tout cas papa afungoli ngai nzela, afungoli ngai porte. Soko bavoyage, baproducteur bazali bantu, misala ezali mingi. Lokola boye ngai nafungola chaîne na ngai ya YouTube, nazali na chaîne na ngai ya YouTube. Ntango oyo so obeti Mama Ida numero 1 TV, omoni chaîne na ngai ya YouTube. Nazali na mpusa ya bantu basutena ngai na matériel, naza mpo ngai na kokuka te ya koluwa wana ya mbongo. Bosi Didie Masuki ayoki. Mobali ya pembe, mandefu ya pembe, akoyedo déjà wana kutu kota caméra, kota boti die masuki eya nango eloko te, eza nango bonjour. Yebisa biso, sekisa bana membre bali kolanda biso. Ye moko super Anita Lelo, motema ya ye moko le boss die masuki na bosi te, ye moko boss Bonisi, boss Bonisi, boss Espace Bonisi ezali wana, ezaka penepene ya aéroport international de Njili. Balobi ete bana Poto nyonso tu olingi ozala penepene avion na yo, ozwi kolini, obatami penepene avion na yo, yaka na awa na boss Bonisi. Numéro yango wana, benga, ozala kitoko. Mbeka osekisa bana membre balanda yo. Vraiment, vraiment, bana baputu, bana babisi, bena bosi dangli ya dodelniki wana latin. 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 Nalubaka ngele ekansi. Lelo ozoloba latin. Latin. Ok. Bisa bosi, bena bosi bage una kukutu bisi buda uyaga yudu ya bisi. Mais wana eza kimbala. Wana kimbala te, kimbala ezalaka anglais, oyo latin, parce que bana mputu balobai: "Mama Ida, oza koluba latin te, mpwana nini luba latin?" Bon, ça va, lobaka latin, bandeko bakolanda biso. Parce que so nalubi ti naluba anglais, ami bahosa ami ngena ha ami bagwisa gogo gwena nu ega ibagwisa gogo adwa kimia mutuka wana gana na ntuka mpacho wela ntona yibaka mu anglais. Mutuka wana gana vediri yango wana nalubi ti buzila, parce que nakosilisa nyonso te, parce que naza kobumbela bango mingi na mboka Italie, fu nakenda kobimisela bango oyo. Mais kala kosekisa biso moke, bandeko bakolanda biso babuka na oseka nde tosekisa mandaka na biso komi mpe na suka. Mais kosekisa mwa. Nalu bien, ezali na famille moko boye, famille wana bavilvaka na biloko ya matanga, biloko ya feti. Bayibi ti lukula tukei feti boye, tukumema basachet mpa tutia babiloko, lubi tuya tulambila fufu, tuluka kaka mbongo ya fufu. Mwana oyo amemaki, mwana oyo mama mpi amemaki, ye kokóma mokolo mosusu mama alubi ti te na feti oyo bino bokenda te, ngai nakenda. Mama wana akenda, atia sachet ya Viva na sakoshi, faso bakabisaka biloko. Akei, alubi na banto bakabisaka: "Pardon, busunga ngai, butila ngai mwa biloko na ndako, natikaki biloko te mpo bana bakenda kolambila fufu." Mama abimi na fete wana, alubi: "Nakokenda na mwini te, bantu bakomona ngai na sachet ya biloko. Nabima na 4 leri, nazunga na ngai ndako." Mama mpe abimi na fete wana na sali na biloko na ye, alwati kitoko, alungi feti na biloko na ye. Mama abandi kokenda, abandi kokenda, ale nzoka ezalaka na bambwa misusu bazalaka soka oyo basurveillaka mapangu na bango. Bambwa mibali bavandaki libanda, bamoni mama wana aza kolika na ye. Mama mpe aliki na ye, bango bie, bango mpe bavandi ya nsula misuni beti bambwa. Bambwa bapakati mbangu na ntito mama na oyo mosusu asali mama na boyi, babatuli ye sachet ya biloko. Bambwa wana bakani kaka eloko mosusu te, batiki ye na bambongo na ye na batelefoni na ye, kanti baweleli kaka sachet. Mama na mibamba na mabele, abandi kolila, alamusi bato: "Bakulu ne, bakulu na babotolinga biloko e." Bakulu na meza bambwa. Nzoka bambwa. Abingi bakulu na mpo bantu babima, bakenda kobotolila ye biloko na bambwa. Bantu babimi boye: "Mama nini?" Mama aza komibwaka: "Wapi bakuluna?" Oyo bango wana bakoti na lupanga. Bantu bayi bobimisa bakuluna, babatami awa, bakota boye, bambwa mibali baza kowelela misuni. Mama alobi ti ndako bakufi nzala. Mama banda kolila wana te na ndako, na ndako: "Mama nini? Nakufi, nakufi." Bana babandi kolila, mobali mpe abandi kolila: "Nini oyo? Biloko nayaki nango, bambwa babotoli ngai yango, bake kolia." Na bantu ya quartier batundaki, bakanisaki ti ibembe. Balembi nzito babi: "Mama oyo kolila nyonso mpo na biloko, mpo na nini?" Komema biloko ya matanga, biloko ya feti na bandako. Eza mabe. Mosusu ezali mabe, moto akokufa landi ake kobotola yo na nzela, kasi abimi na nzela ya mbwa, oyibi te. Merci bana membre, napesi bino be matondo mingi. Ngawa bino le grand mbokatie chef Nzamba Nzamba, émission Masolo mpe mabina ya mboka. Tokotalisaka bino be culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso, yali be malamu mingi. Bana membre, nde tokutani be mbala nsima. Napesi mbote na ye moko le boss Didier Masuki, na ye moko motema boss Didier Masuki, motema ya Super Anita. Lelo balobi ete mama sociale, mama sololaka bien, mama loboko pete, mama moto baconseil ya kitoko mpo na vie du public etambola be malamu mingi. Oza mbote ya kopesa? Ezali na mbote ya kopesa vraiment. Napesi mbote na boss Didier Masudi, mobali ya mandefu ya mpembi. Vraiment napesi lisusu mbote na mama na biso Anita, oyo balobaka te losi na malosi, eh? Losi na malosi veut dire mopanzi ya papa. Bamboti mingi na kulu mpe na bino. Vraiment Nzambe abatela bino, Nzambe bozala te. Mokolo ngai naza koya kuna, kokutana, kosala kitoko mingi. Nabusani mpi te, nabusani te. Vraiment bana Mputu, bamama Ana Baba, bamama Neri Baba, bamama famille Manseka Mumvimba, papa Bernard Manseka. Nabusani mpi te Francis Dongo, chameau du désert, na Higgins Lema, Henri Miller Kwengenda, Julienne Lokuli, Jean-Louis Mbambi, Guy Kukwikila, Antoine Nzomono, Okilo, Higgins Lema, papa d'Afrique, mon fils, bambote mingi. Nabwisani mpi te Darcy Mbaka Jogo, Joli Ndombe. Bana Mputu, bino nyonso napesi bino bamboti mingi. Président na ngai oyo nalingaka mingi, oyo nabusanaka te, mon président Emani Bitezo, ah papa Emani Bitezo, vraiment elongo na mopanzi na ye, ye mpe azali na zosi na ye, mama Anita. Zosi na ye. Merci beaucoup bana membre wana. Boyoki libanga ya mama Ida, soki botiki ete libanga ekokende ti lobi. Merci na bino, nde tokutani mpe mbala nsima. Bye-bye. Mais tosisa be na nzembo Montréal, kokata te mwa moke, toyemba mangale mwanale Nolitala. Mungale mwanale. Italie, Italie, esobe atindi Itali, ebekami bekami te mwana ya mabe. Oyebi nzembo wana elakisaka nini? Elingi elakisa nini? Elakisi nkombu na ye amoni yango te, amoni nkombu na ye te, parce que baoyo Kasi te, Bekam amoni kombo na ye te, mais ladi esobe kombo na emonani. Wana eza maloba mama Ida alobi yango. Kombo aladi esobe emonani, mais kombo Abekam emonani te. Yali be bongo te. Bye-bye, bye-bye. Kitoko kitoko, kombo emonani te. Mwanale mwangale kimalangi monitala italie italie kimalangi mawe azoya wana, azoya wana. Bye-bye. Mibagwisa ami, mibagwisa mwitali ami bagwisa. Bye bye. Bye bana Mputu.